Nous, nous sommes là pour défendre l'artiste oyo baosala la bonne musique. Parce qu'on n'est pas là pour nous défendre mutu moko boyaka kokosaka bato. Mbuta Likasu na Vincent bafandi boye na plateau. Babengi na Côte d'Ivoire. Babengi master moko babetaka abetaka solo na Magic System. Didier a congolais na Ah, biso. Congolais, ouais, nayebi. Babenga ye en direct mpona kotuna est-ce que Ferre wana bayambaki bien, esi bango bosaka na Ferre te. Ferre, c'est un nom. En tout cas. Bazwaki réponse na bango. Bato bamonaki Fally abeti na Côte d'Ivoire, mais nous avons vu la participation de Maître Gims. Participation Bayebele. Kasi yango na oloba, participation ya Gims esalaki bato bapusana ebele. Tu vois, bato ntango bapusani, batali kena bayokaka Gims, faut Tomona topusana. ye. L'artiste profite de featuring mpo bato basani bayeba ye. Nga sikoyo nabimisi video avant concert ya Kelly Katenda. Image wana so bowana yango, botya. Toza yango. Botya yango, bomona na bato nde bazalaki libanda, nde bato bazalaki libanda, pièce contre pièce. Yango wana sikoyo alakisa biso image ya 21 heures, bato bafanda pendant 3 heures du temps, si je me trompe pas, 2 heures du temps, mpona kozela entrée ya Ferre Gola avant banile concert. Il y avait des gens déjà basombe babillet na kati. Ebele. Bazalaki mpe déjà na kati. Balakisa biso. Ozo comprendre, le monsieur là en question alakisi biso vidéo, alakisi photo moko mpe bakanga, alakisi abi yango oyo Ferre Gola asalaki plein, azalaki piaka. Or que vidéo wana alakisaki e non, photo wana eza la fille oyo abeta Jérusalem, azali na concert kuna, asalaki mpiaka. Ozo comprendre, yango alakisaki. Moni temps général Makosi ayaki, alobi ke non, Fally aza makasi te na improvisation. Yango nde toyonga tomona te, il fallait changer style. Ozo comprendre, il fallait kochanger style. Comment artiste oévoluaka na eloko moko, ovolaka na eloko moko ndeni? Soki obandi koyemba, oyembi, oyembi, est ce que fille moko aza ata oyomatisaka bana basi mpo bamata, basani babina, bamibali bamataka te? Koyemba nde ezalaka bamabanga plus que ebele, disque ezalaka te. Mais soki musicien na yo osala vocal, oyoka kote mo baganga disque, disque, azonga na tout droit disque. Balingi te bamusicien baimprovise, alors que artiste avivaka na improvisation. Bato batali te, balembi. Ntango batuni bango: "Est ce que ça va?" Bato bagangi: "Non." Bato bandi obwaka ya biloko. Et puis artiste oloba na bato ke non, so bokontinue kosala boye na okata concert. Ezalaka te. Ayambi Ferre Gola na chaîne ya Côte d'Ivoire, baotuna Ferre Gola: "Shikito, dis-moi." Donc Shikito Shikito kuta kenda na ye. Shikito, depuis Shikito alonga pa Ferre, yebisanga yemba nzembo nini? Ata moko te. Ake quartier na te, simbi te, ake wapi? Voilà. Mais sikoyo journaliste wana azotuna Shikito. En tout cas. Ferre Gola abi te, togarda barelation bien, il vient à la maison soki ana posa na ngai yaka. Oyebi, esala mpe na Ferre ye moko bien. Et puis so elakisaka force ya leader. Tant bato bando oloba Ferre Gola français mabe, Ferre Gola boyeboye, lelo Ferre Gola ye wana français kitoko. Nalandi fille moko boye na chaîne moko boye songolo, bayambi ye. Fille yango nayebi te soki atanga, soki atanga te, eza mpasi. Abi Ferre Gola asali baerreur ya baorthographe. Est ce que basala erreur ya orthographe? Basala ma erreur ya orthographe ake suna na bi. Yango alobaki, ngai nayebisaki boye na bi lokwa Ferre asali ya baaccent, yo zoka mama Ferre alobaki, komela biso toyeba. Kokoma kutu, c'est trop dur. Kokoma ku, c'est trop dur. Artiste ya mboka alobaka: "Je suis né le 14 février au mois de décembre." Atikango na défaut ti lelo, nga nalongola yango. Ferre Gola yango azalaka président Assemblée nationale oyo akotelema te, professeur ya français. Bafrançais tolobaka ezalaka awa, bato banda oloba le sentinelle, lelo ekóma la sentinelle mpo ani expliquaka badéfaut. Ata bafrançais biso tout tolobaka, il y a des erreurs. Ye moko artiste ya mboka, tozonga elenga français, yokango epa bafrançais, anglais yokango mpa baanglais. Mais comment bokondane Ferre? Soki omoni parti ya erreur wana ya date, yango ayemba makambo. Merci beaucoup, Héritier Boula, merci vraiment. Oyebi publicité moko bando olekaka na RTNC, oyebi yango te? Ya bapile te, publicité moko boya, zela zela zela, kinzamvo ete ya molili, moto aoleka na ndenge ya molili boye ba. Almeti tya bakangi ye, kasi nde basala artiste na molili, bakangi na loboko, olingo kosa biso bamema bango. Merci beaucoup. Eh. Angai ye. Voilà, bonjour et bonsoir, ça dépend, il y a R Oyo, Boza Koulanda, Dorcas Bolokoko, en direct de Echani Télévision, ça dépend de la Bayetu balingaka Dorcas Bolokoko, nga bino tellement, tellement ya trop. En tout cas, lelo naza na plaisir, puis esengo ya koyambela bino. Moko mpe ya bagaulois, on peut dire, parce que toyebaka ata koma gaulois to te. Oh, je suis avec Héritier Iboula, mais nakozanga te koremercier baye basoutenaka ngai. Un grand merci à Champion Wadol, 1 million de fois Champion Wadol depuis La Rochelle. Merci à Didier Piano et Maya. Merci aussi à Assoumani Moussi Moukoulou de Lille. Merci à Claude Zutobakwenu, l'homme du jugement. Merci à Bertoni Kindele. Merci aussi à Emma Kapita, le tout-puissant Emma Kapita. Monsieur Chandra Kapita, papa Najaidette, merci à vous. Les Ramte Fungula Caméra, Bandeko Bamoni Nanga, Héritier Iboula, Toyebaka Tazaka Goloa, to ndenge nini. Héritier Iboula, bonjour. Bonjour, Dorcas Bolokoko, donc mutu du mois, mutu nanga ya kati, nayebi ke bato ebele. C'est la première fois Héritier Iboula aleka na Esha News, donc nayebi ke bokozala desi te. Héritier Iboula azalaka wana, aza dispo. Nayoki Bolokoko awa azotuna so nakoma gaulois soki ndeni. Donc nous, nous sommes là pour défendre baartiste oyo baosala la bonne musique, parce qu'on n'est pas là mpona kodéfendre motu moko boyaka kokosaka bato. Biso todéfendre, non, on est là. Yango moni émission na ngo nasala ezala toujours bosolo na musique. Bato ebele balandaka Héritier Ibula, muyaka ya solosolo. Après job poster ezalaka ngai, otali mbuta mwini bakoko ya lunda, ozwi mave shungu motetela ya solosolo oyo balandaka, bakenda na idéologie, bato babimisaka bavrai bamboka na bango kua, mpo biso tobombaka te. Voilà, toza na Héritier Ibula oyo wapi toza kosolola. Héritier Ibula, toza na yo awa, tobeta vraiment masolo mingimingi ya le padre papa Hervé et puis ya Fally Ipupa, parce que awa tozosala analyse en tant que bajournaliste. En tant que bapanzi sango, tolobela mpenza eloko na eloko na nkombo nango. Héritier Ibula, toyoti komona concert ya Ferre Gola, première concert à les 12 heures, omonaki yango, jejaki yango ndenge? Wana eza assemblée plénière. Assemblée plénière ma bato bafandi, bazolanda makambo nini, mpo wana ezalaki président de la République nde azalaki wana. Assemblée plénière, bato bafandi na ordre, baolanda concert. Eya concert ya makele te, concert ya désordre te, ozo comprendre? Donc bato bafandaki vraiment, bazalaki kimia, balandi le padre ti oyebi. Eloko nasepelaki, mwana Wenge azalaka mwana Wenge. Ntango nalandi introduction ka ya pamba avant na Ferre Gola kota, non, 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 na raisonne mbamo maison mère nabi oniewera soni moto azobeta to ndenge nini, kakol na drum to ndenge nini. Na sentimaki esima efandi, nateli boye, babandi na balance, po wana ezala balance esili, babandi na kosepelisa bato na bainstrument na ya pamba avant bamise babanda spectacle. Bato bandi obeta maboko, elakisi ke concert du début jusqu'à la fin ezalaki du waouh. Surtout so eloko oyo etire bato su makasi, bato mosusu bapozaka baquestion, batuna: "Regarde moi ekenda wapi?" Bazwai réponse. Ferre Gola afandi, aoyemba "Regarde moi", aoexplique mot à mot: "Regarde moi maintenant." Oh, bato, public egangi: "Est ce que je peux refaire?" Public endimi: "Oui." Abandeli su partie, azokende partie par partie, bato baosani baokanga nzembo. Et puis nalobaki bravo na bamusicien Ferre Gola, parce que bravo na Ferrari na ndenge vraiment ya maîtrise ya chant, bafils ya Metiola, bacourage na bango, baguide digital basala ye mosala bien, parce que nzembo ezalaki na français, baexcuse, nzembo ezalaki na français. Tomoni maintenant baartiste bas'exprime kitoko, bayembi kitoko, donc il y a pas match. Donc concert wana ezalaki du lourd. Ferre Gola alakisi histoire mosusu. Omoni, Ferre Gola akoti na histoire mosusu à partir ya concert wana ya Côte d'Ivoire, parce que bato basatande nango te, Sofitel Hotel, malgré, ah, nzambe na nga, oyebi ke Ferre Gola azalaka kombati makasi. Yango nalobaka na mama Marie Makiese, obota mwana. Et puis Ferre Gola ayeba le pourquoi ayembaki "Viva Vera". Vraiment. Ayebaka ke bamakambo boye bando okomelaka ye, parce que na batako nyonso bando otake auparavant, jusqu'aujourd'hui on continue toujours attaquer. Ferre Gola. Bato baza kotaquiner Ferre Gola sur le plan ya vie privée na ye. Baolongo wana bake na vie, bake siko na musique. Mais or il y a des artistes, artiste ya mboka aloba kuta bi nga so meki vraiment, so meki vraiment na ofingi ma vie privée nango, meki vraiment, omona vraiment po omoni bino bosalaka baje ekoma ma bato mo balati bakagoule banini mpe bakangi yo. Mpo na nini que soki otangi vie privée na ye, voilà, azalaka clair. Mais les gens à la télévision insultent Ferre Gola, voire même sa mère. Même kutu mwasi na ye, bana na ye. Bana na ye bakoma bachose mo bachosifia bango na internet. Eza na artiste moko te bafingaki eloka Ferre Gola. Yango omona ata concert na ya Sofitel ezalaki kombati, bato bake plus loin mpona koloba nini? Ke MTN, bato batonda ye na sala wana ezalaki batravailleur ya MTN. Yango nayebisi bango kaka batravailleur MTN nde bato bazalaki wana. Nous avons des pays frontalières na Côte d'Ivoire wana, Burkina Faso ezali, bamali ezali, banini. Côte d'Ivoire yango moko ezocompte plus ou moins 22 millions 480 quelques boye d'habitants. Ozo comprendre? Soko parti oyo basalaka plein na Sofitel ezalaki kaka ya Ferre Gola, oyo bato bakoloba mabe ya Ferre wana ezalaki bacouple ya société na MTN. Bato batika babêtises wana, batika artiste tranquille oyo azosala musique na ye kitoko, aofaire frotter drapeau ya mboka partout dans le monde entier. Ferre Gola alekaki na radio ya Côte d'Ivoire en pleine émission, babengi: "Allo, Ferre Gola en direct." Bapesi Ferre Gola messie de la rumba congolais. En tout cas. Et de la rumba africaine. Est ce que oyo apesaki kombo wana ya messie azalaki na congolais? Mais azali ivoirien. Tozo comprendre, président na bango moko abenga balinga nzembo wana ki viva vrera ezali na français, ezalaka na lingala te. Tozo faire démontrer bato ke no bacongolais, lingala na biso, ata boyi yango, oloba yango kaka. Bolongola, voilà, balongola, balongola makambo ya bavente. Et puis Ferre Gola, c'est tout à fait normal parce que ayemba na Arafat. Arafat azalaki le plus populaire na Côte d'Ivoire. Ozo comprendre? C'est tout à fait. Mais soki nao comprendre te, bato balobaki no Ferre Gola na Côte d'Ivoire bayebi ye te. Mbuta Likasu na Vincent bafandi boye na plateau, babengi na Côte d'Ivoire, babengi master moko babetaka, abetaka solo na Magic System, Didier acongolais na biso. Babenga ye en direct mpona kotuna: est ce que Ferre wana bayambaki bien? Asi bango bosaka na Ferre te. Ferre, c'est un nom. Bazwaki réponse na bango mpona nini? Mpona kolakisa na bato ke mais kimutema mabe. Omoni problème eza nini? Fally, ntango abeti na Côte d'Ivoire, bato bamonaki Fally abeti na Côte d'Ivoire, mais nous avons vu la participation de Maître Gims. Participation kasi yango na oloba, participation ya Gims esalaki bato bapusana ebele. Tu vois, bato ntango bapusani, batali kena bayokaka Gims, faut topusana. L'artiste profite de featuring mpo bato basani bayeba ye. Ozo comprendre? Ayeba nani na ye, mais azocontinue soko po ateka libanda. Yango na oloba na bato ke ozoloba très bien ke no artiste aza international. Pourquoi bocompare na artiste local Ferre Gola? Ok, c'est ça les problèmes. Pourquoi? Merci beaucoup, Héritier Iboula. On doit continuer. Deuxième concert, il y a le 13 février. Il y en a qui annulé à cause il y a producteur, bah, il y en a qui n'a Ferre Gola. Voilà. Ebimeli biso te Ferre Gola aboyaki kobeta concert parce que salle etondaki te, ezalaki vide. Tomonaki bafoto ecircule, salle ezalaki vide. Yango ayoki. Bolokoko, bolokoko, omoni bato, omoni ennemi ya congolais azalaka ye mo congolais. Omoni jeune wana oyo ivoirien wana asala ye direct, afanda na Côte d'Ivoire, afanda na poto. Ocomprendre? Bazwi mbongo, bapesi ye. Et puis aza mutu oyo azalaka na clique moko boye. Ozo comprendre? Parce que clique yango aza wario. Ozo comprendre? Nayebi so vérité, parce que dans bawario ezala na banigérien, bacamerounais, banani to bazalaka wana. Le monsieur là en question, jeune wana aza wario, aye koloba bike tellement bino bokoloba te, botika nga naloba na démystifie Ferre Gola, nakitisa ye, na dénigre ye. Omoni ntango général Makoso, pasteur Makoso alekaki mpona kohumilie Fally Ipupa par rapport ke Fally Ipupa amakasi te na baimprovisation te, kasi te ezalaki concert ya Côte d'Ivoire. Mamoni mabe ya koba, nayebi te, kota Fally balingaka kokomisa bato babien privé na bango. Kasi le mal yango wana toyoloba te. Omoni sikoyo, omoni ata concert ya Ferre Gola le 13 oyo eza annulé mpo ya nini? Batalaki concert ya le 12, degré ya plein. So babi le 13 na stade wana, mama, moto akosa yo te, nzela ezalaki ya kokangama. Bakangaki nzela ya aller comme retour. Tomonaki baimage. Nani nani, Kelly Katenda azalaki wana. Félicitation na mosala, mosala moko kitoko. Alakisa, soki alakisa biso baimage oyo te, mais tonga tondimela jeune, bato ebeye banga bandimela jeune wana. Ozo comprendre? Le monsieur là en question, namoni na chaîne moko boye batie pièce contre pièce, pa Ken Piana. Soko toya nano expliquer bango pièce contre pièce oyo ayaki nango. Merci, Héritier Ibula. Pièce contre pièce oyo ayaki nango, tobanda koya. Nga sikoyo nabimisi video avant concert ya Kelly Katenda. Image wana, so bowana yango, botya. Toza yango. Botya yango, bomona na bato nde bazalaki libanda, nde bato bazalaki libanda. Pièce contre pièce yango wana. Sikoyo alakisa biso image ya 21 heures, bato bafanda pendant 3 heures du temps, si je me trompe pas, 2 heures du temps, mpona kozela entrée ya Ferre Gola avant baannuler concert. Il y avait des gens déjà basombe babillet na kati. Ebele. Bazalaki mpe déjà na kati. Balakisa biso, ozo comprendre? Le monsieur là en question alakisi biso video, alakisi photo moko mpe bakanga, alakisi abi yango oyo Ferre Gola asalaki plein, azalaki piaka. Or que video wana alakisaki e non, photo wana eza la fille oyo abeta Jérusalem, azali na concert kuna, asalaki mpiaka. Ozo comprendre? Yango alakisaki. So aya kolakisa biso Ferre Gola na ndenge baivoirien bayebi ye, ke balobaki Ferre Gola bayebi ye te, ayemba na Arafat. La Chine kutu eza na kuna. Yango problème. Bayemba le seul. Tala, moni Ferre Gola na simplicité aza nango. Ntango alobaki aza ouvert, bato ebele bamonaki yango loko eza baventure. Ntango alobaki mpe keno featuring ya ye na Maître Gims, bato bazela yango te, parce que bamawelisa bazalaka déjà. Ebele. Basotokele, ngai nabengaka bango basotokele. Ozo comprendre? Basotokela. Basotokela makambo bango bawelisaka kaka. Donc Ferre Gola be bozela na bino yango te, mais il y aura des surprises, ozo comprendre? Mais bato baoloba ke non, Ferre Gola na Côte d'Ivoire bayebi ete. Détrompez-vous, stade wana Ferre Gola beta après 4 ans, après Ferre Gola aki asali plein wana, alinga osepelisa bato na stade. Bamitema mabe, badongolo miso, bazongi mpo na yo olobaki abi so concert oyo ebetami, toki da trucage eza ya ministre moko ivoirien. Totanga na biso kombo te mpo na osala publicité te, ozo comprendre? Trucage ezalaki déjà. Moi, j'étais avec le pasteur en question, il me dit que non, par rapport Ferre Gola ayeba ke artiste aza influent kuna. Ferre te, mais artiste ya mboka aza influent kuna. Mais Ferre Gola, concert yango ozala tantôt plutôt. Ferre Gola so abeta concert le 12 po akomaka avant, ozo comprendre? Baprépare makambo na producteur ya le 13. Soko bakoti mabi te, concert ekobetama te. Bamona dayaki inondation ezalaki. Comment le monsieur là en question qui passe asali vidéo live oyo asali pour dire que non, baza na kanda ya baivoirien, ye déjà produire bato, ye jeune wana, soki oyo ye asala na vie na ye oyo abengisa bato ezaka anniversaire, et puis anniversaire wana eza pas même ya 200 personnes, ya 20 personnes. Ye le mesa question atuna sikoyo producteur abengisa Ferre Gola, ayebi mpasi ya koproduire. Bato baosala baje na koproduire artiste, kozwa artiste oyo ayembaka lingala, koya nde na mboka mo balobaka français, ce n'est pas donné à tout le monde, hein. Ocomprendre? Bagims bayembaka français, linga bayembaka français mélange, moso abeti lingala, moso abeti mpe anglais na anglais, mais aza na facilité parce que anglais eza langue moko internationale, bato basalaka effort ya koyeba yango, ozomona? Mais producteur azwi Ferre Gola mpo ya kobeta concert, bacompare concert ya Ferre te na ya Fally. Fally azalaki na bafeaturing. Ibula, concert ya Fally oyo abeti na Douala. Wana na Douala, et puis na oyo tobeta so na Yaoundé, si vraiment que il était aimé ndenge ayesaka biso, est ce que makambo wana ndenge akomela ye? Nayebi makambo ekóma nde, nayebi omoni babiloko mosusu. En tout cas, Rams lesaka baimage ya concert, bato bamonaka. Omoni babiloko mosusu eza nini? Eza ke le gens bato bafatigue na musique moko ya monotonie. Ozo comprendre? Omoni temps général Makosi ayaki alobi ke non, Fally aza makasi te na improvisation. Yango nde toyonga tomona ke il fallait changer style. Ozo comprendre? Il fallait kochanger style. Comment artiste oévoluaka na eloko moko, ovolaka na eloko moko ndeni? Soki obandi koyemba, oyembi, oyembi, est ce que fille moko aza ata oyo matiaka bana basi mpo bamata, basani babina, bamibali bamataka te? Amati, bobini na ensemble, okitisi ye, okontinue koyemba. Koyemba nde ezalaka bamabanga plus ke ebele, disque ezalaka te. Mais soki musicien na yo osala vocal, oyoka kote mo baganga disque, disque azonga na tout droit disque. Balingi te bamusicien baimprovise, alors que artiste avivaka na improvisation. À partir ya improvisation, akobanda obwaka bato, akobanda osala boye, akosala boye. Yango omoni général Makoso alobaka na artiste ke non, faut kos'improvisaka. Et puis ake plus loin kolakisa ye Debordo. Debordo na bango aleki Fally. Ok, Debordo aleki Fally te. Tokende, tozonga, aleki Fally te. So na nzembo, soki to na nini, nayebi te. Ya bika aleki na improvisation. Soki okokende bolokoko kotala ndenge évolution ya mama musique ezokende, bato batali ke oh, même concert oyo obetela na Côte d'Ivoire, malgré absence ya Gims ezalaki, même concert oyo obetela na Côte d'Ivoire, même planning eza nango plagiat te, mais eza kaka banzembo ne moko. Mais bato batali te, balembi. Ntango batuni bango: "Est ce que ça va?" Bato bagangi: "Non!" Bato bandi obwaka biloko. Et puis artiste oloba na bato ke non, so bokontinue kosala boye na okata concert. Ezalaka te. Client aza roi. Baza baroi nde bafandaki wana nde bayaki. Bolokoko, moto alongo na pala lave. Afuti mpe mbongo na ye. Alave, atie babota biki na tie concert. Soki aye liboso na bi, ça ne va pas, faut tuna bango: ça ne va pas pourquoi? Mpo bongisa. Nayebi te so bato bayebaka makambo yango na bato baentoura. Omoni babilo mosusu ekoma oya, tozonga. Bon, tokɔta na badétail mosusu te, tobombaka. Merci beaucoup, Ibula. Faut tokota na nyonso parce que emoni nalingi mingi tolobela makambo ya mingi mingi, bavaleur mpe ya papa Hervé, parce que lelo bato tu bakomi konéglige Ferre Gola. Tomona Blaise Bula, grand musicien, bato barespectaka ye, aleka na téléviseur, aloba bapropos tenu alobaki mpona Ferre Gola. Tomoni Jean Goubald ndenge moko. Toyebi te Ferre yango azalaka nini. Tout le monde faut aleka kaka, abanda kofinga ye. Bon, omoni ingénieur Selebu, nalingaki trop. Ingénieur moto ya mayele, mais vi abungaki. Abungaki mwa moke. Omoni kolobaki Ferre Gola azalaki na pépinière ya 4 x 4, eza lokuta. Ferre Gola azalaki parmi bamusicien oyo esi osengi ke concert eza wapi, bamemi ye. Ozo comprendre? Malgré sur les quatre administrateurs ya 4 x 4, Ferre Gola aza parmi te. Naoloba yango ata na baanalyse na nga, naoloba yango, aza ne parmi te. Mais Ferre Gola azalaki influent par rapport ya voix na ye. Oyo bandeki koseba ezalaki ke so JB aza te, Ferre Gola akolongola bord ya JB. Soki Blaise Bula te, Ferre aza wana. Ozo comprendre? Et là où c'est siko bato, ingénieur Selebu, concert oyo ya Côte d'Ivoire oyo Wera amemaka Ferre, JB ayemba te, mais Selebu azalaka suspendu. Wera asuspendaki ye pota batanga le 4 administrateur ya Wenge. Ingénieur Selebu azalaka te. Bango baya koya mpona kokolisa mouvement. Nzembo ezalaka déjà, efunda nyonso. Ozo comprendre? Sikoyo bavie baobunga mpo wani. Omoni lelo Ferre Gola aza kombati kapa ya mikolo mpo bato azali na bango. Mpo na nini? Bato ya bamawelisa, moto wana aka fo, moto wana aka fo, moto wana aka fo. Mais or Ferre ka bafinansaka te. Oh, nabi yo mona mutu lokola kutu Manda Chante, moto alobaki non, Fally aza général ya bamusicien nyonso. Mona te ne moto epelaka na internet, apart omona boye te, ezanga te, eza bajournaliste internet nde bango bato basala boye, bazongisa, basala boye. Omoni nde eza wana. Ce n'est pas dit tocrucifie mutu moko mpo tozwa mutu moko, totia ye na bagloire ke ye nde moto aza kaka likolo. Non, Congo toza na bamusicien ebele. Congo eza pépinière. Nazonga plus loin, natali concert, non, natali nini, ntango basalaka Maisha, ntango basalaka Maisha, natali ntango Koffi Olomide amema Fally Ipupa na la samba, bayembi nzembo wana. Fally nota mati Koffi, bayembi nzembo na Wera, esili. Koffi pense na kasi eke non, Wera alinga kata mpo Koffi akita kende. Koffi Olomide abi: "Je suis avec Fally Ipupa." Fally amati, public ya la samba, la samba plein ya craquer, libanda ti kati plein. Eza na barépétition moko te esalaka baplein lokola la samba plein, eza te. Ozo comprendre? Sikoyo ntango amati, abi: "Je suis avec Fally Ipupa." Ça dit quoi? Eyelakisa nini? Ke Koffi Olomide abi te, na profite mpe na public oyo bamona mpe artiste. Mais baartiste bazongiselaka ascenseur na bamusicien na bango te. Totala émission moko a bayambi artiste na chaîne moko ya Cameroun. Bayebi artiste mpo baotuna baquestion mpo aloba nkombo ya musicien na ye, aoyemba na vocal ya artiste. Omoni devoir bakomopesa ye. En tout cas. Po ayemba, apo aloba kombo ya télé, ayembi na vocal ya télé, bolingo ezalaka abila, c'était à télé. C'est mon chef, mais azalaki mpe ami na nga, tobetana, tobeta beta beta na ye. Mais sikoyo bato wana baoyeba bango te. Mpo wani bayambi Ferre Gola na chaîne ya Côte d'Ivoire, baotuna Ferre Gola Shikito, dis-moi. Donc Shikito Shikito kuta kenda na ye. Shikito, depuis Shikito alonga pa Ferre, yebisanga, ayemba nzembo nini? Ata moko te. Ake quartier na te, simbi te, ake wapi? Voilà. Mais sikoyo journaliste wana azotuna Shikito. En tout cas. Ferre Gola abi te, togarda barelation bien, il vient à la maison soki ana posa na ngai, yaka. Oyebi, esala mpe na Ferre ye moko bien. Et puis so elakisaka force ya leader. Mais sikoyo force no ezalaka wapi? Bamusicien na oyo moko ya moto oyembaka, soki osimbi micro kaka yo. Même na répétition ezalaka na miyoka ye moko moto azalaka na micro. Eloko ya moko toloba, eza baanalyse ba Vincent, fo basala bambuta. Bakosala ndenge nini? Oyo mutu na nga kela kilesa alobaka, bajournaliste perroquet. C'est ça. Baza wana kaka mpona bato abengaka bango bambwa, abi wana baza bambwa, bachien. Omoni babiloko mosusu, tovalaka bafase te. Nous voulons que tosala travail de titan. Pour faire des travail de titan, si l'artiste il fait pas un bon travail, il faut l'expliquer que voilà ceci, voilà cela, ça ne marche pas. L'artiste ye moko so afanda kosala examen de conscience. Moi, j'étais émis quand j'ai écouté Ferre Gola disque. Non, je suis les analyses des chroniqueurs et des chroniqueuses. Et ça langa bien. Nathalie, que parmi les analyses, moi aussi je suis parmi. Mais oui. Mpo ani tonde kopesa conseil tant bato bando oloba Ferre Gola français mabe, Ferre Gola boyeboye. Lelo Ferre Gola ye wana français kitoko. Nalandi fille moko boye na chaîne moko boye songolo, bayambi ye. Fille yango nayebi te soki atanga, soki atanga te, eza mpasi. Abi Ferre Gola asali baerreur ya baorthographe. Est ce que basala erreur ya orthographe? Basala ma erreur ya orthographe ake suna nabi. Ngai alobaki, ngai nayebisaki boye, nabi lokwa Ferre asali ya baaccent, yo zoka mama Ferre alobaki, komela biso toyeba. Kokoma kutu, c'est trop dur. Kokoma ku, c'est trop dur. Artiste ya mboka alobaka: "Je suis né le 14 février au mois de décembre." Atikango na défaut ti lelo, nga nalongola yango. Eloko bato fo bacomprendre. Tala. Atika date de naissance na défaut. Éthique na bien. La fille là, sikoyo nga alingi yebi, nayesaya bango pièce contre pièce oyo baoloba. La fille là, so vraiment alobaka français, il vient à la télé na même chaîne, azwa ata 10 questions Ferre Gola oyo bapozaki ye, na baréponse ya Ferre Gola. Bi omoni kote oyo balobaka boye, tant Ferre Gola alobaki ndeti elo mo baloba Ferre Gola asali moko, alobaki non, naza ouverte. Ferre Gola aloba, aloba naza ouvert. Ferre Gola alobaki naza ouverte, eza mo erreur. Non, nasala erreur te, l'erreur est humaine. Mutu to asala. Ngai alobaka oyo alobaka, Arthur alobaka, tondima français na Congo na défaut. Mais oui. Mais sikoyo les gens veulent pas comprendre, bazozalaka mpona koincriminer Ferre Gola. Yango na bia Ferre Gola, yango azalaka président Assemblée nationale. Oyo kotelema to professeur ya français. Bafrançais tolobaka ezalaka awa, bato bando oloba le sentinelle, lelo ekoma la sentinelle mpo ani? Lelo ekoma la poudre, ezala sous les poudres, ekoma la poudre. Mais les gens, bato nayebi te soki bato bavivaka ndeni. Yo oloba Ferre, c'est bon, pièce contre pièce, venez avec des preuves. Ferre Gola ayembi na français, mais oui, bacomprendre olingi oloba nini, erreur nini asalaki. Omoni papa na biso Kibamishitwa apesaka cours mo petit likerne chaque 12 heures, petit likerne wana aexplikaka badéfaut. Ata bafrançais biso tout olobaka, il y a des erreurs. Ye moko artiste ya mboka, tozonga elenga français, yokango epa bafrançais, anglais yokango mpa baanglais. Mais comment bokondane Ferre? Soki omoni parti ya erreur wana ya date, yango ayemba makambo. Merci beaucoup, Héritier Boula, merci vraiment. Tokomi na suka. En tout cas, belle émission avec Héritier Boula. Oyebi mikolo, mikolo to na système ya torche. Oyebi publicité moko bando olekaka na RTNC, oyebi yango? Te, ya bapile te. Publicité moko boya, zela zela zela, kinzamvo te, ya molili, moto aoleka na ndenge ya molili boye, bam, almeti tia, bakangi ye. Kasi nde basala ya artiste na molili, bakangi na loboko, olingi okosa biso, bamema bango. Merci beaucoup, Héritier. Angai ye. En tout cas, tokomi na suka na kati bino, natiki bino na posa to vérité ebula. Je crois que vendredi tokozwa su deuxième émission avec Héritier Boule. Héritier Boule, tokomi na suka, mot de la fin. Voilà, donc na na obwaka vraiment bato te. En tout cas, bato balingi Héritier Ibula. Donc concert yango ezongi le 20. Eh, concert kutu fata olobela yango. Concert eza le 20. Bato baya, bato basomba babillet bazala dessus te. Ferre Gola déjà atwitaki déjà, bamoni déjà message, bazala dessus te, baya le 20. Ferre soki abeti concert wana, soko totala nga na naposa concert wana, soki ekota 5 personnes, Ferre abeta. Artiste ya mboka, bango babi ke non, andimaka kobeta na Bercy, abaka ata 5 personnes, abetaka concert. Sikoyo toboyi na biso bakosa leka te. Tolingi ke baconcert etikala, tofandi mpe boye na otala concert. Bato oyebi na poto batiaka bekise mwa ya mike, omoni bato bala confinement, nazala nango ndeni nabi na te osala analyse moko boye, na te osala baanalyse moko. Aujourd'hui, je suis contre nos musiciens, y compris Ferre Gola, y compris tout le monde. Pourquoi? À part namoni papa chéri nde moto akorija mwa moke. Dans quel sens? Pourquoi badanseuse wana batikalaka? Vraiment. Nasalaka analyse moko, nalobelaki badanseuse bayaka barépétition, baa mpe na droit, fo bakendaka bavoyage wana, base retrouvaka balinda ya lobi, baoyo nani bango wana, baoyo nani, banani na BBC lelo, baa na bapoto mpo nani na mosala ya kidanseuse. Comment baotika badanseuse boye? Badanseuse oyo basalaka mosala kitoko. My food jires. Voilà, donc tokomi vraiment na suka émission. Voilà, bato tout balingaka Héritier Ibula. Donc soko sepeli na Héritier Ibula, benga na plus, napesa te. Bakomela ye. Bongo babalanga ndenge azalaka da marié. Je dis merci à tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle, mokonzi ya mboka ye natiaka boye, Adrisha motomètre bebazibe batya foin, omona yango. Claude Lukweba Kweno, napesi yo bambote place ozwami. En tout cas, merci beaucoup na Lida Mavuba, mama Fanta Fofana. Nalobaka na bino, borevaka te, borevaka te. Mo tema toa na préparation concert à le 20, bakomi otya sikoyo mbulu ete babike tosalaki mpiaka. Merci beaucoup na Blaise, napesi yo mbote depuis les États-Unis. Mon vieux Vaski, napesi yo mbote. Le padre. Ah, Blaise le padre. Ah, Blaise le padre, en tout cas napesi yo mbote wana, boloko comme ta confirmé yango. Merci beaucoup na Bruno Lubika, mbongo propre sanda wanga ta mama na Petit Bon Junior Ebroli diza match Dali Ibula, mama mokonzi, kala mingi te Daniel, wana kombo te, Daniel bébé, Daniel Ibula, kala mingi te. Nzambe kaka ye nde mokonzi. Merci beaucoup na yaya de moi d'Alex Ibula. Merci beaucoup na bandeko nyonso balingaka Héritier. Merci na yo. Bolokoko. Nabosani mutu moko, Mave Shungu Mutetele ya solosolo, mbuta mwe balingaka chaîne oyo, balingaka Héritier Ibula, basabonner vraiment. Merci beaucoup na Rems na nsima caméra. En tout cas, nayebelaka wana mosala oyo te, mais mosala moko kitoko. Voilà, merci beaucoup. Eh, musée. Eh, nabosani musée. Merci na bandeko tu bolinga Dorcas Bolokoko, nga mpe nalinga bino tellement. Bon, continuez toujours kosabonner na Echen News Télévision. Bocontinue toujours kobenga, kokoma, botia balike. Nayesa bino, bagaulois na bagaulois, balike elekaka, bacommentaire balike elekaka. En tout cas, merci na bino tout, nalingi bino mingi. Abonnez-vous massivement sur votre Echen News Télévision. Bokende mpe kosabonner na Bolokoko Officiel TV, esika wapi Dorcas Bolokoko azalaka. Abonnez-vous massivement. Merci à Champion Wadola, Emma Capital le tout puissant. Merci à Didier Mpela, Totos Emaya. Merci à François Mikobi, à Bertoni Kindele. Merci à Ram derrière la caméra. Merci aussi à Asmani Moussi Deli, à Claude Lukwebakweni, l'homme de nalingi bino mingi. Tokutani à la prochaine, bye bye.